Ok. Merci. Bandeko, biso lelo atoza pa Guimario, président Fondation Rich Club, aza pa Guimario. Batu nyonso bazo panza sango ke Guimario ya kufi. Bazo pesa Guimario ndi makasi. Sima na biso Guimario ya kotelema. Ba yinine ba koyoka soni. Donc boye baka ke ba publication nyonso bo sala ya lokuta wana. Moi si nazo pesa bino ba message ya mabete. Soko ye awa bete yo lisolo ke mobali nazo bela yo ke otya ba bizi ya lokuta. Donc bande ko nyonso o ba kolanda vidéo o ya muki oyo ba comprendre que Guimario ye aza vivant nzamba zo sunga ye lobby bo komona ya osali mission na télévision lobby ya kobonga to ke bisi bino bato oyo bozala ka bozela ka liwa ya bato po ba opesa biloko ya ndenge na ndenge tango ko aide mutu mutu alia biloko na ye ya ngoyo mutu aza na bomoi boke ndo kobundela o bo bundela kuna simba kufia aza na bomoi tana yena no ekokite botika bilobela na sengi bino boke bapona Guimario.